Internaute ya Pedro Production Grâce TV, donc ba abonné tout balingaka Pedro Production Grâce TV, donc bo s'abonner massivement na chaîne oh, vraiment et yango ne pesa pena makambo kane ya loba na bino, donc avec votre humble serviteur c'est Dawata Kin 24 Spiritas na ba parler na bino, donc Spiritas na ba misala kaka ndenge ezalaka. Et merci beaucoup, je remercie aussi mon équipe technique na Sima Carmen azara bongo na ndeko Enoch Fina, l'homme à 500 000 femmes la ville province ya Kinshasa, et puis sans oublier aussi mon cordon, hein, mon cordon papa Solo ya Mama Lili, donc kaka ndenge ezalaka. Et sans oublier aussi le patron de tous les patrons, papa Pedro Kangila la France on appelle ça Motebele, et sans oublier aussi Mama Tete Ngolu, hein, Mama Tete Ngolu, Mama Annabelle, Mama Annabelle Kangila, Jemima Kangila, Jérémy Kangila, et sans oublier aussi bébé Grâce Kangila, bébé Grâce Kangila, bébé qui, hein, qui bouge trop, donc je vous salue de loin. Merci beaucoup, très cher internaute, Pedro Production Grâce TV. Aujourd'hui, je reçois pour vous l'artiste très talentueux du groupe Villanova de Fabregas Maestro qui salue à passer avec séjour na kuna États-Unis 001 kaka ndenge zala na mbeli binosko Jidol. Jidol Mateta tosolo na ye boni ba santé na ye ba santé ya mouvement kaka ndenge zala. Et sans oublier aussi mon vieux Ben Mala le Gaulois depuis États-Unis d'Amérique, et sans oublier aussi mon vieux que j'aime beaucoup, hein, Tony Koko, Tony Koko Kuntwala. Donc voilà pena ve nanga kati ndenge zala. Et je dis déjà bonjour à mon invité d'aujourd'hui, Jidol Mateta. Bonjour. Ouais, bonjour, c'est Seda. Boni santé. Ouais, pepele no mona oyebiga. Nabide so mona anye. Boni sango ya Villanova. Kitoko Villanova déjà bien arrivé à Dallas. Bakomi na matin lelo na Dallas. Na sile oyo dango baza kolala. Baza kolala oyebika mosala ebengaki. Po boulot moto ebenga. So boulot ebengi yo to kowelisa te osama yo moko po esa faux. Villanova boulot ebengi biso parti ya Grand Monde na Dallas baya bakomeka lelo. Donc c'est bon déjà biso pe toza na kini to boseka oyebika kope on ezala. Et merci beaucoup. Merci Jidol Mateta. Mais apparemment tout le monde on dirait 4 chanteurs ka ba ke groupe monsieur Zolanda to ezaka contrat moi ya 4 chanteurs. Bon, en plus non bonjour na ba otananga na bossé chef terre Kuncharachi de trop père double don. Papa na José Brian motema ya Terry Alino ya na CG na biso Yves Mboyolo CG na biso motema ya Moni Masamba na bossé ya Christian de Connex, hein, ya Doudou Mbenza étudiant Picho FBI, donc ebika bureau nyonso complet bambote na bino pe ba villageois, hein, ba villageois bambote na bino na bossé te Kiwit ba Jamaïcain na wit quoi toujours ba pesa ka mambo etali quoi ebika ekendaka bongo te voyage eza bon, bon voyage mais ya grand poto ke ma grand complet. Première équipe ekomaki idéal lelo na ntongo, deuxième équipe eyelanda obika village toujours tokendaka vraiment bosala mosala ndenge esengani tosala partout dans le monde. Donc deuxième équipe eyelanda kambi te bomona bango ba rejoindre équipe ya liboso na ndenge ya Dallas wana, donc makambo nyonso ya carré. Donc toloba Jidol Mateta na minute oyo aza parmi te bato bakopresse kuna na États-Unis. Ouais, nga na parmi te bato bakopresse, mais mambo esili te quoi. Toujours to ba villageois ba bonne chance na baba na mai bakoki tombola drapeau ya RDC na Dallas. Babi biso toprésente ka toujours mboka tosala mosala oyo ebenga biso dans le monde yango mpona biso to ba fier po wana nde naza boye naka poso pamba comprend esprit na wana makila na ngai na oda kuna da Dallas donc défaite. Ah, na ndeni moyo boya papa eza te science modile. Jidol Mateta. Mais bozalaki na ba tournée moko euti koleka, ba semaine moko euti koleka, ah bozalaki na tournée moko na Lyon. Jidol Mateta atikalaki. Mais toujours confiance kaka na leader na ye, et puis na orchestre na ye, confiance pe na ba fanatique na ye, confiance pe na ba villageois, ba villageoises ba oyo balingaka yo, balandaka yo. Et Jidol Mateta orchestre eke susu États-Unis kuna na précisément na ville ya Dallas. Jidol Mateta atikali. Ezalaka pe nani mais oza ancien par rapport à ba Shomi, tango na porte-parole azokende Gina PMF. Gina PMF a déjà deux voyages. Mais Jidol Mateta ancien na Villa Nova. Pesa makambo, pesa makambo donc yini mo Fabregas ninga loba un danseur chante. Otia vocal vocal ekanga ma meilleur vocal na album wana. Siko qu'est-ce qui arrive? Nini osenga ki non Jidol pena akende te na ba concert libanda ya mboka parce que tout le monde aka ba Angola okenda ba Côte d'Ivoire okenda mais kuna banga banga ni okima. Non, oh, ouais, biso ta ba villageois. Totika toujours ya makila po oyebi bato mosusu baza na libanda village baovie yango. Bo biso tozalaka biso mo tovie yango, donc elasi mambo esili te. Nayebisaka yo, eza bombo te. Alors bombo tokofi baka na micho esili nango, mais poto esilaka te ga. Mpo na ngai eza da bien, mpo na ngai, mpo na moi da bandeko na ngai bakosala da chemin mo boye. Eyesa biso nyonso chemin na tokolanda yango. Omoni, bato nyonso bakolanda chemin, comprendre? Bato bakolanda chemin. Donc Mayeso aza Moïse, abetaka nzete na mai, mai ekabwani, bana Israele basepeli. Banani bazolanda chemin? Banani? Yo ozomona, omona mambo ndenge ekende. Banani bazolanda? Na biso linga vérité, banani bazolanda chemin? Osala basemblant boye te. Ntango bomona, ntango poto ebandaki to osu toke États-Unis, omona ete baolanda na bango kame. Mais ce que différence ekosi ya makasi, parce que l'orchestre la team Wata, Héritier Watanabe, Cosa Nostra que je salue ya pasa, bakendaki, basalaki tournée e babetaki na Espagne, bake babeti na Jonga na Paris e bake suki batourné bango na Turquie. Mutu akimi te. Mais Villa Nova, bavillageois ya chef terre nde moko amibengaka, bake kaka na France, na Lyon wana. Tala, baartiste mise ebele bakimi bongo. Sikoyo na États-Unis bakokima te? Yebisa yo likambo oyo nyonso, Mayeso nde moto aza moto ya train, biso toza bawagon. Moni Yesu akimeka yango, mona so mambo États-Unis olingi eza te. Oh, ya solo. Ntango akimi neti aza na ye, ye mo aza na ye mwa te. États-Unis ye no lisusu na biso soki oyo bavoyage eza yango ebele. Donc biso toza na pembeni na Mayeso, tokopesaka meilleur oyo tozwa chez ye. Bato mpe baolinga biso ndenge apesa biso bachance quoi. Mpo na nga, oyo namona deya nyonso eyaka bien, mpo Mayeso asalanga moto wana. États-Unis aobenga nga avai na palo, aoyoka ngai jidol banini, naoyoka yo mpa na nga da na mwa da na voyage, na voyage deya voyage yango wana te. Sikoyo esalaka mpe susi te to batikaka yo? Esango susu ndenge nini? Na mata avion. Ah, mais esalaka mpe pasi oyo mata avion. Nayebi elenga avion wana ndenge ezalaka. Bato esala bango mpasi oyo bamata avion te. Ntango ya na mata da avion, nayebi da nzela nde ezala nzela na biso, tokokende na biso. Mais lokola nokende Europe te, chômeur ka lelo la chômeur moko abeti ba 001. Mais problème te, afrère na nga nyonso aoke kuna mpona ye moto aoke kuna osala boulot, adéfendre Congo, comprendre ya mabe te, c'est bien. Afrère na biso, frère na nga, frère na yo, esa bien, mabe ya te. Merci beaucoup, très cher internaute et un peu de Production Grâce TV. Je suis avec l'artiste très talentueux de l'orchestre Villanova, il y a Fabro Maestro et Jidol Mateta. Nauta koyamba confrère na moko ya orchestre, parce que ah, tout la vérité et ils la voix des stars, orchestre ya la team Wata na kombo ya Dikoko que je salue aussi à passa. Boso la pena nini na orchestre ya la team Wata? Po bamo dénigrer bino na façon moko bazobaki no eza orchestre moko so bake bakimaka na bango, orchestre moko bana mike na bana mike. Problème te, problème te. Zoka bana mike yango, bana mike yango balobaka bana mike yango. Bon, yango problème te. Ezalaki na bina file, sikoyo lelo ekomi na la team Wata. Bina file otiaka na makambo te ya frère na ngai. Wana patron akoma patron. Te, frère na ngai. Ya solo. Frère na ngai otiaki na makambo. Mais so mwana nzela obenga patron big full boss. Wana frère na ngai. Tant tondo partage balipa, tozalaka biso nyonso ensemble, oyebi. Mais lelo Nzambe ape asala ye ngolu, apesa akenda. Wana frère na ngai, otiaki na mambo te, mpo wana frère na ngai. Tosola mambo, tosola le miso important ndenge oyo omona important, baolanda biso na bapale, bacomprendre. Loba na makambo nano, bozowela nini? Ka mambo ya Mado kaka. Bon, nayebi na ngai. Mais nga sikoyo na koéclaircir yo pourquoi rancune oyo ekoti makasi. Mais avant ke naloba yango, yo mono na Villa Nova, explique nanu bavillage na bavillageoise, rancune yango eza ya nini? Ngai yebi na ngai te. Ah, papa, ozokima yango. Nayebi te. Oyebi yango te? Nayebi te. Oh, maître na bino moko boye na poto awa auti koteka Fabrice kino Fabrice abimaka na Merveille ya Mado. Ah, baignorant. Ya lokuta. Ocomprendre, baignorant, ignorant mpo comprendre ya oyeba te mambo oloba, mamu te osala. Merveille ya Mado aza na zemi ya baartiste ya des leaders na Congo nde tozoyoka na otanga bakombo te, ya des leaders na Congo. Vrai ou faux? Problème te, bino ni bomona ngai na biso baignorant moko compliqué. Bon, so nde borepeta na ya Mado wana, libumu eza kofimba te. Nayebi te, ndenge omona na mosika, nayebi nanga te, nayebi nanga te. Yo ozwa makambo yango, bon, nayebi nanga te. Sikoyo yo okoloba na bafanatique na bino nini na nde bazoyoka sikoyo baartiste musicien ya orchestre ya la team Wata, Héritier Watanabe, nde bazodénigre bino? Yo koloba bafanatique na bino nini? Bato baloba, baloba oyo bakoloba, problème eya te. Biso toyaka bato oyo tolakisa to nzela, comprendre? Tolakisa to nzela na miti oyo da village ya da na États-Unis, na Dallas. Nabengisi bango trop, nabengisi bango ebele ebele, baya lede lede oyo kaka oyo tobeta da premier ndolo eza wana, baya ebele. Ezanga ntina, olanda ezanga ntina. Bato bazozela da album de groupe. Le DGA, merci ebima, boyoka biso nde toyembi. Inutile obeta ba distraction, wana ba distraction. Oh, ya solo. Ba ignorant, po compli po oko compliquer ignorant te, po ayebi mambo osala te. O compliquer nini mambo ya osala yebi na ye te. So bono compliquer ni mutu osala faux. Eh, ba ignorant donc. Problème ya nango te, basala oyo bakosala. Donc réponse yango wana, réponse yango wana, pêche de la mateta. Baza ba ignorant. Moïse. Moïse wa Moïse, ya neti bato mo bazalaki da na groupe mo boye, comprendre? Eh, bato bakana ba groupe mo bayebi ka ah eh, bayebi eh, prophète oyo babengaka ye nani, eh, prophète mo boye babengaka ye nani? Kombo oya nango kaka, kombo oya nango kaka. Eh, nabosani po, excuse, boexcuse nga po. Prophète mo bazalaka wana avant Yesu aya, avant Yesu aya quoi. Bato bandomona ye ka fin. Comprendre? Mais ntango Yesu ayaki, bacomprendre ye mo alobi te bondimela ye. Ye naza misi. C'est par là, c'est par là. Mayeso aza, Mayeso aza ba Jésus Christ na ba maison mère. Oh, oyo Richard Noti, oyo azala micro te, oyo azalaka na micro te na ligne d'attaque ya maison mère. Problème eya te. Wata moto aloba. Problème eya te, mais odomoni na baconseil nyonso ando okende. Ana mata komata. Ando okende, bato baconseil bondomona mo ando okende, azwa mpe charge. Yo mo oyebi un grand concert ba Zénith, moto azwa bacharge ya makasi ya président na nga maestro chef terre. Yo mo oyebi, so otali baimage ocomprendre inutile oloba makambo wana mpo oyebi akaki da soda banda kala. A Moïse abeta da nzete na mai, mai efongwami, bato nyonso baolanda da nzela yaki Europe, Europe lelo toki États-Unis, za omonaka mitatu nde baolanda États-Unis. Ok, merci. Donc voilà, très cher internet, un peu de production Grâce TV, suis avec l'artiste très talentueux du groupe Villanova de Fabro Maesco et na pesi ba bon séjour ekoto baza na États-Unis d'Amérique, précisément na ville ya Dallas kaka ndenge ezalaka. Jidor Mateta, l'album Merci eza na combien de titres? Bon, album Merci eza na batitre ebele na micho mayeso po asala makambo yango ndenge ye asalaka. Makambo eza na na usine quoi, makambo na esili te, donc esili te. Tana nde bamise bakimaki yango compliqué susu, complication ezalaki te? Normalement, bon, eloko moko ecompliqué ya nango te, mpo ye moko aza daya wana moto ya train, ye moko aza machine quoi, ye moko ya baninga asala makambo na ye nyonso yango facile. Bino bozalaka le DG, boyoka banzela toke, boyoka nde topesa makambo, comprendre nde topesa na bakixis, oyebi akisi topesa bato babina ti lelo, bato babinaka, bato bayokaka biso. Album mona esilaka te, album de groupe mo bebima te, ezala eleka kwa kixis. Yo mo oyebi ti lelo kixis ebetaka soki partout omona bachan na biso ebeta, bajour férié ebeta, ce que badécouvrir biso bango ebele ebeta beta bapesi rare, tout ça, tout ça. Donc bozela su boyoka biso pour la deuxième fois, bozala déçus te, bozala bino déçus te, boyoka bamélodie. Mpo na nga kuna mona yango bien, mpo biso toza na université ya musique quoi. Papa na biso ya bibliothèque, tokendaka mosika te, tokɔtaka na bibliothèque, tozwi livre, totangi tangi kaka cours mo boye, topesi mo. Omoni tour oyo topesi bacours mo boye, ah, kozala pembeni na zegeme ya bien, ah, père double chef terre. Ah, donc kuna nde mosala pena Jidor azokomisa orchestre yango makasi, manquement kaka ya voyage. Wata, yo oyebanga banda kala, oyebanga banda kala kuna kenda na voyage te, oyebanga banda kala, bayokanga bango nga te na village nde basalanga bayokanga, comprendre? Yo oyebi ti olekaka boye, oyoki ngai mpona kokumbisa te, oyebi olekaka boye, oyoki ngai ya grâce à village, comprendre? Yo oyebi te nazalaka boye na voyage na nga te, avion ezalaka mpasi, mais to naa pa maestro na mata avion nyonso olobanga mpa na omona daya esalama mpa na ngai, naomona inutile mpona kolobaloba n'importe quoi sur ndenge nini. Merci beaucoup. Ba découvrir na Jidor Mateta na vocal otia na album ya Kirsis. Yo lela en fort. Ba découvrir Jidor Mateta. Ba découvrir Jidor Mateta. Naza na mokolo vocal. Nga na yemba yango. Mais ça mabe. Au moins te banjilo mais bango bana quartier out que je sali ya pasa. Au moins te bango mona ba ba mona musique. Kolo vocal aza journaliste ayemba yango. Ozo mongo te eza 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 pasi. Te faut ba découvrir yo moko. Yo yemba ngo, nga na accompagner. Yo yemba yango. Oui. Nga nayebi yango ja, mais siko il y a des fanatiques ya bato. Bato mpo bakomprenaka biloko yango ekota na mutu par rapport à boye nini oloba boye. Yemba, yemba vocal, c'est que Juda te mutu ayemba vocal wana to. Problème ya te, bato bayebi na bango, nga bayebi, bayebi na bango mpo bayokaka nga deya. Mais toyoka yango esala bien. Yo yemba ngo. Toyoka yango esala bien, parce que namona foule de gens na nsima caméra, bafanatique, bato balingaka, donc oza mpenza oza na succès makasi awa na witi awa, baki witi Jamaïque bazali awa, bador bazali, baneema dizamati azali, comprendre? Memba. Fabrice Mbemba azali apesa makambo actualité toujours bayaya baza ebele comprendre bayaya ba ebele omona te bayaya bayaya ba ebele ba soutenir artiste na bango 100% na lela bango pe fort po ba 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 jeune moko boye toujours baotia biso loboko comprendre ba lela villageois fort ba lela village na nemo osangana te mwa bayebi comprendre bayebi da bayokaka makambo ngai namona yemba bilo ya sika mais so nayebi bilo ya sika mpe su mabe yemba bilo faut dire quoi yembaki problème Diko wana alakisa capacité ya orchestre na bango. Problème ya te. Ayembaki fort. Biso nyonso bato toyembaka bayokaka kaka biso. Bayokaka biso. Pesa na mwa ntswaka mona. Pesa na mwa ntswaka. Pesa na mwa ntswaka. Siko tikanga ata moto akomaza na espoir Cédric Wata ya ko vivre kasi nga moyen ve mpo molimo ekoma na mbo kabawa samba esamba Eh samba bebe yo longa mais na samba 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 trop na bolingo kasi jamais bapesa nga raison avocat na nga akufa nzuza bolingo akoma deja corrompli Jansi Mavinga pipa de dakala yaya lieve kasese Chegue marginal Elenga na love ezalaka te Blanchard Jour ferie na love ezitaka te Kabanga. Voilà, là c'était Jidor Matete de Fabro, Fabro, Fabro Maestro, chef terre que je salue à Passa. Et donc, bah, bon séjour, Kaka Ndenge Zala. Je salue aussi bah, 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 Jamaïcain, bah, Jamaïcain, quartier 8, Ndjili. Et je vous salue de loin, Kaka Ndenge Zala. Très cher internet et un peu de production Grâce TV. Continuez toujours à s'abonner massivement sur notre chaîne de YouTube. Et là, vous ne serez pas déçus. Et vous appelez ba information vrai kaka awa ndenge ezala voilà lelo nayambelaki bino eh, moko ya baartiste ya village oyo auti eh, ya tikali bazopesa sikoyo makambo kaka ndenge ezalaka jidor mateta sikoyo ndenge bino botikali awa baséance répétif ezo continue to boza na off te toboseti misa bosaka oloba misa bosaka misa bosaka chaque jour programme na biso ya mpe kaka mardi vendredi mais na parle mpe tobose bose totravaille mpo toza na monde toujours topréparé merci kozala forme mpo mambo eza toujours toza na monde studio ata baninga bamasa baza kotona mais totravaille appel ekota te tokangana boye tokangani totravaille mwa eloko mo besangi totravaille obika biso toujours tosala makambo bavillageois bayebi ne tofonctionnaka na bango quoi match ya nango bien baconsommeka toujours tambola dendo yango nde moto eza na makambo comprend yango bama yesu aganyaka kaka mpoza na papa moko adema abeta ade makolo abetaka gauche droite yaka te wana papa abetaka gauche pamba ka gauche ka droite makolo ça dit quoi ah de makolo ngo bani kasi mpoza obetaka partout obeta rumba obeta mpe sebene eyoka donc générique ça yaka te soki obeti gauche kaka kuna droite bakatelo donc c'est que faut topesa ba Robino Mundibu ba coup de chapeau ba ba héritier Watanabe ba coup de chapeau ba eloko elia bango ka de makolo eloko elia bango de makolo problème ya de makolo topesa ba déplic ba ba coup de chapeau de makolo nde moto elia bato de makolo wata yo obetaka droite gauche oyebi te donc bango c'est que sona père mo babetaka gauche abetaka droite donc bango to baka ezaka bakumba ba générique omona tambola dendo ekanga otambolo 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 dende Otambolo dendo, otamboli dendi baby, otambolo dendo. Shomi abwaki fort. Yango ake susu mikili. Problème mbuluti. Mais Shida Mateta, Shida Mateta vocal, vocal moko ekanga mais Shida Mateta et tu crois que non lokwa akendaki Europe tout mosusu Amérique banga bamema ye. Mambo esili te wata lela lela te tant toza na mouvement oyo de ekendisa bato ya bapoto lelo baya ya bana États-Unis olela te ya bombo te omona da poto esila poto nde esila te États-Unis ndenge esila te banda omona mokili tobanda avant toya ezalaka ti l'album Merci Shida Mateta azwi nzembo bokoyokanga nayebisa baya bato nayebisa bato surprise eyali basurprise eyali na album Merci mo ya kosakana te eza album ya ye moko ya patron to eza ya biso eza ya biso album du groupe ne boyoka bakixis yango toyebi topesaka papa merci mpo mambo aosalela biso eleki kilo. Merci beaucoup Chilo Mateta totuna mwa question oyo parce que aza mpe motu na yo. Comment ntango Patrick Beckham Patrick Beckham là Dimitri Kisali ya passa ba bon séjour kuna na Dubaï ntango alongwaki kolongwa na ndenge moko ya bien azalaki na label azalaki na label mais lelo Patrick Beckham akabwani sikoyo na Fabro Mayeso. Te bakabwani te yo eloko nini elasa bango bakabwani bopesa kombo te nde bango babenga bina file lelo erreur yo mona non yo mona bato bakabwana na papa papa bana bakabwana na ye te papa azala na to te papa na bongo akobota bana ebele ya basorti ya bana biso nyonso toyebi na famille bozala ya na bino moko boye. Ale eh, na libanda na libanda alobaka n'importe quoi mpona ma famille, mpona papa. Comprendre? Mais papa, ntango mwana yango ayaka na palais, papa ayebi kaka toujours aya mwana. Papa abwakaka mwana te. Comprendre? Ya basorte ya bato nde baosala nde baomemela na bango. Bon, papa a toujours papa. Donc toloba lokola Beka malongi na label ya kuna na nini na bino na village. Nalobi ka mpona likambo bo toloba ya frère na ngai. Ya frère ya ya frère nango lobi wana, alobi Patrick Beka. Papa toujours aboyaka mwana te. Patrick Beka. Comprendre te? Ya frère nango tolobaka. Nani frère? Moi, frère nango toloba bina file. Ah, bina file, ah, patron wana. Frère nango toloba bina file. Aza mwana, jamais mwana papa akobwaka mwana. Mais bopesa kombo, bokobosela le règle du maître. Non. Alors so élève du maître te. Singa naoloba mambo bato mpo bacomprendre. Comprendre? Naoloba mwana kocomprendre, eza normal. Yo okosala mpe règle moko boye, balobi no mpe na papa osala règle. Comprendre? Eza normal, ebolikama grave yango nomona yango. Chance que pourtant ye ma aloba ye aza contre maître. Bango nyonso babana, biso nyonso toya bana, biso nyonso toya bana. Bato nyonso bayebi biso, moto asala biso yaka papa. Ibrator mpe moto asala ye Fabro. Bobosani bosala fo nini? Bajournaliste bosama. Moto asala ye Fabro ya boye ya boye. Moyebi ye wapi? Mais so toke tosala baémission ya aboya. Mabe te, ninga boya boya na koye na biso. Baignorant inutile ya kocompliquer bango mpo bayebi makambo baosala te. Yo mbuye ndenge nini moto ayebi nde mambo baosala te? Comprendre? Tika ye ya kocomprendre ne bongo ayebi na ye ntina pale. Bato nde baloba bon, bato baloba: "Oh, toyebi bino, moto asala bino, moto abota bino yaka Maestro Fabrigas." Bathierry Mugler, Baliza Match. Biso nyonso sikoyo mama oso esalaka bien to boyaka be bokutana na bato neti nga. Vraiment, nazala na bango, avanda vanda. Vraiment, noyebi biso mama ne avant tobima ne tozalaka, nayebi sikoyo ya mwa mpasi mpo nga alobaka vérité mpo bato baza wana bakocomprendre, bayebi mpo 9 ans deya navandi na village, 9 ans deya boya baje te. Donc 9 ans déjà. Toutes les générations nazalaka na bango na village, toutes les générations. Génération nini oloba nanga? Baya dada. Oh, toutes les générations. Babina file oyo lela komi patron, oyo lela komi patron. Toutes les générations, toutes les générations azalaka na bango. Comprends? Toutes les générations azalaka na bango. Génération nini oloba nanga na village oyo navanda na ye te? Nayebi ti baketchi ekomokota, ti baketchi ekomokota, ti bilamba ekomokota, ti mambo ekota, nayebi. Comprendre? Ouais, nayebi. Jansi Mavinga aza témoin. Comprendre? Mira Oto aza témoin. Maître nanga Jérémy Lokate na New York aza témoin. Comprendre? Bato bayebi, baPatrik Lemba bayebi, baa batémoin, baSimplice Lema bayebi, baGédéon Mabanga, mwana Sara Kabelo, mokonzi ya bakabelo nyonso ya Congo, bayebi makambo nini naoloba boye. Donc ya kobonga kuta te, bajoli Masamba, mwasa mwindo ayebi makambo oyo. Nga azalaka nga village 9 ans, donc toutes les générations nayebi. En plus mpe basalanga grâce, nayemba na bagénération wana. Comprends? Ok, merci beaucoup. Je suis dans ma tête. Comme je suis vers la fin de cette notre émission, et message, message, message clé kopesa na ba fanatique na yo et puis na bato balingaka et Fabro Maestro, parce que tu suis déjà vers la fin de cette notre émission, La Voix des Stars. Et message ni gozani. Ouais, message nayebi kaka mouvement eza da na Dallas. Biso nyonso tozala na les deux kaka oyo ya 4 mois. Kuna bo livrer combien de concerts? Kuna baconcert eza presque ebele, baprogramme endobima malembe malembe mpo bakota mwa tournant na ndenge ya Amérique quoi. Mambo eza bien ebele ebele. Après tant toya oyoka so baprogramme ndenge epesa na asili da bana Lwanda bazela biso, na Turquie da bazela biso, mambo ya kitoko. Boke pe Turquie? Mambo eza deya. Biso tobanda na bapays oyo mpo eza ya grave, bapays oyo eza ya likolo ya grave, bagrand monde neti baÉtats-Unis, ya bagrand monde wato comprendre, bagrand monde to bandenge baEurope, toke Amérique. Soki tobeta boye sikoyo papapa, sika to bamona ya grave, biso tobanda nano, tokita so place ya pete mpo toya bavillage mpo tokota ne partout. Problème ne eza vraiment problème, eza problème, eza mpo biso tokota fort, biso tokota fort. Bayamado, tala bayamado ebete fort, amona tosentir ma bino mo boke sa production mo be na mboka mona neti ba États-Unis, balobi: "Ah, moni bino mo bomoni na sala bato balati no ya mado ya kosakana te, bato babina ya mado ya kosakana te." Comprendre? Yango chef terre a likolo mwayo boya papa eza te science modile. Merci beaucoup. Merci Jidor Mateta, ba dédicace photo kabana yo. Bato nyonso nayebi bolelaka biso fort, boyeba le 2 juillet album du groupe ebima. Bozala d'après mpona koyoka bamélodie ya kitoko, bamélodie ya kilelo. Oyebi biso nde totravaillaka, bino moko boyebi. Donc tozalaka bino da comme union de ya chaque bandirect na biso, oyebi yango moto eyepesa makambo. Nayebi bato nyonso balingaka ngai, nga mpe nalela bino fort. Artiste na bino yeyo, artiste na bino village yeyo, mona maestro quoi. Donc carré. Kami te mambo ya nango bien. Toi pe toujours na monde institut, na monde des autres ça ndenge ezalaka kaka plus 243 89 682 44 77 89 682 44 77 moto nyonso akobenga topesa makambo. Donc merci beaucoup, merci, nalela bino fort. Hein? Diano la megastar, ah, la dona Cynthia, nabosani te ndeko ya Jennifer Nkosi, oyebi kaka mama ekendaka président comme nabosani te Toms Kibwanga Zeka Betukulu Moleso Apoka toujours, Moleso Apoka Pratika toujours, oyebi nde makelo okendaka na yo. Donc bato nyonso nalela bino fort quoi. Matushila, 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 mon pote, hein, maître Land, oyebi nde tokenda, nabosani te masalanga d'or. Et garçon Djibril aussi, hein. Garçon Djibril. Kiwiti Jamaïque, boza ebele, me nalela bino force na bino. Ntanga bakombo na bino nayebi te, mission ekosila pe te. Donc bozwaka kiwiti, bana witi, kiwiti na songololo, jamaïcain. Donc bazo peut-être basoutenir Gilles Mateta. Nalela bango fort, nalela bango fort. Ok, merci, merci. Voilà, ba dédicace ya Gilles Mateta ezo continuer kaka ndenge ezalaka, bakisa mwa 2 3, hein, donc mwa 2 3 parce que bango nde basalaka kaka ndenge ezalaka. Merci beaucoup, très cher internet et appel de production Grâce TV. Là, c'était Gilles Mateta de l'orchestre Villanova, donc Villanova de Fabre Maestro. Donc bah, bon séjour na 001 kuna kaka ndenge ezalaka. Quant à moi, je remercie aussi garçon Djibril, garçon Djibril que j'ai sali ya pas ça. Et donc bana tu ya Tchangu, bana ya Mwamba, bana Lukunga, donc bato tout baza awa pena na mboka na biso Congo. Donc nalela bino ya trop kaka ndenge ezalaka. Et na balibanda kuna na France, na Belgique, na Allemagne, na Turquie, donc partout dans le monde entier, bato balandaka émission La Voix des Stars. Donc napesi bino pena bambota makasi kaka ndenge ezalaka. Ya donc kima su mbango pena koremercier mon vieux Ben Mbala le Gaulois, statut États-Unis d'Amérique, hein, donc Jemima Kangila. Bazimobo ezalaka koto defanda. Ah, les défendants, les défendants. Les défendants. Ok, les défendants, j'ai sali à Pasaka. Ouais, merci beaucoup. Et les défendants, et donc il a Pessi Bambo Tebele, pas il y a mon vieux Ben Mbala le Gaulois, et sans oublier aussi les sénateurs, hein, les sénateurs Baoba, Bazola. Les sénateurs Baoba Bazola, statut, il y a, il y a, il y a Paris, on a les sénateurs, bien combien de fois les sénateurs Baba Bozola, pote à moi, donc kaka ndenge ezalaka quoi. Donc il y a batika vraiment. Et sans oublier aussi mon cordon que j'aime beaucoup, Sola, hein, papa Sola, donc il y a maman Lily. Donc je remercie aussi mon équipe technique, la Sima Caméra, Zarabona Neko. Et donc sans oublier aussi bateau na Zara Zara na bango ba Gaya. Boya boya papa. Ndenge ezalaka. Merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Bye. Balama mwela na bulambala. Elia bango twasaka makala yaya.